Peut-être ozalaki occupé na fête. Non, nga kuba téléphone na nga mpe ezalaki epai ya papa. Na ndo simaka heure ba fête kobimisa na saki ye moto asalela yango te. Et puis nga mpe nazalaki na fête. Ye oyebi ke mwana nga moke wana ye mpe abotama le 6 novembre. Ah, waki na fête na ndako awaye nakanisaki nzoro eyaki kuna. Non, mwana te ye mpe asala fête ne ezalaka le 6 na yo nde moko. Okay. En tout cas, Nzambe azwa lokumu vraiment Carine, nasepeli komona esengo na yo esala nga mai ya miso, nasepeli makasi, nasepeli Ah, merci. makasi. Vraiment papa eka Evi Nzambe apambola yo vraiment namoni que non tu es gentil avec ma belle sœur, nasepeli Nzambe asunga bino vraiment esukaka na fiançailles te. Donc so vraiment ya oyo ya piloli wana vraiment tolumba autriche tokita kuna en famille toya vraiment fête. Donc nasepela makasi vraiment ekoma vraiment vers la fin mpona bazozo baoyo bakanisaka ke non bango nde moto basimbi vino na maboko vraiment bazalaka wana bamonaka lipamboli na yo. Donc voilà. Ah, Nzambe merci. azwa lokumu, bazwa vraiment lokumu, je suis très contente. Ozalaka yo motema makasi, ozala nango wana ya kosupportaka nyonso epesameli moto nyonso te. Donc tu es vraiment une forte femme. Vraiment Nzambe apambola yo, akanisela yo vraiment, apambola, abakisa oyo ezangi. Donc voilà, maloba ezosilanga. Merci, bagros bisous na yo. Et puis mama Fashion mpe Nzambe apambola yo na nyonso osalaka vraiment mpona Karine na mama Zaki et les Merci. autres mamans. Mo Nzambe apambola bino. Merci beaucoup, maman. La famille, vraiment c'est la famille. Ah, Merci Merci. beaucoup. Merci. Ouais. En fait, namoni ah, merci Grenadine. Namoni bato baokomela nga nakende YouTube parce que bamama ebele baa na Facebook te, hein? Grenadine ou Grenadine? Eh, yokanga mpe Grenadine. Mais Grenadine ana ya kombo ya secret na kini ti nga mpe lisusu. Ah, pesa, eh? Oui, mais oza nango namonaki tout à l'heure. Eh. Grenadine. Ah ouais? Mhm. Eningi naloba nini? Oui, bamama nini, bamama chinoise bakomeli nga baza na nini oyo baa na ba Facebook te nake YouTube. Nasali oyo kutu parce que mpona maman Fashion naosala na YouTube nsima eh. Nasisa na bamama Fashion nalala mokie parce que faut nake aéroport. Donc nga na bino tosolola solola après baquestion na bino wana. Allo, ne touche pas. Bonjour. Bonjour, ne touche Bonjour, pas ma Karine. baronne, je t'aime. Oui, bonjour maman. Eh, bon, Karine, félicitations encore. Toza na esengo makasi makasi makasi. Karine, obimisi biso mai ya miso, Karine. Vraiment nasengi vraiment Nzambe apambola okende liboso. Karine, bomba mobali na yo, eh. Simba epe alakisa eke yo oza mwasi. Eloko na eloko ezalaka na ngongo yango oyo eza ntango na yo. Oyebi ke papa eka eh, eh, ana charisme moko. Karine, so oza na mobali te, obela tension. Eka apesi nga tension moko. Oyebi ke kutu naotala po ya Karine te, nga kaka eka soki abwaki sapate, abwaki lokoso soirée wana ya vendredi, ah, tika balalaki. Ya jeudi, mais kasi ya jeudi ezalaki ya ye ti. Ya jeudi. Ya jeudi ezalaki ya ye oyo alobaki nabengisa bato na nga mpo afetele nga ya jeudi. Jeudi, eh, oui, jeudi soki oyo bosalaki na restaurant wana. Papa Xbox. Non, wana ya mobali. Karine, couple ali oyo aza na bolingo ya kati mpenza ya Karine, mpo Karine, yo mpena olingaka ndenge wana, yo mpena olingaka moto ya bolingo. Kati. Donc yo bolingo na yo mpenza eza papa eka wana. Donc bino baye bokutani, omoni babizu ya kingo ndenge esalaka, eh? Esala ndenge Karine. Tala, akomi ka rouge. Basali ba ultimatum na kingo. Esalaka bayeyeye. Ah, papa eka, non, yo mpenza ko yo mpenza oyebi papa eka babia moswahili. Tiani mosai te. Te, Boyeba eh, kaka. Question wana nani esili Question te. wana mare Fashion natuna yango mikolo nyonso. Te ya moswahili, soki aza moswahili, Nzambe na ngai. mpo biso Te. moswahili Te. tobonga alinga babizu ya kingo. Te, ya moswahili te. Ematisanga. Ani moswahili te. Ah, ok. Ok, problème eza te ate ekolo nini biso tolingi ye Ah, muyesu. kaka. Muyesu. Muyesu. Aza muyesu, eh? Amen. Nzambe azwa lokumu. Vraiment nasepeli Karine, nasepeli makasi. Bokende yango ti na suka. Baoyo batiaka point na vie ya Karine, bokontinue kotia point, mais Nzambe nanu alobi te. Oyo ya Nzambe etikali ya Nzambe. Karine na biso, oyo biso tolingaka, azala mama ya ndako, mama ya bana, makambo nyonso tu oyo Karine alukaka, akozwa yango na kombo na Yesu. Amen. Boloba na bino babilobela na bino, biso tokotalela kaka Nzambe oyo biso tolukaka. Karine, bisous, bisous, bisous. Ma fashion, bisous. Ba maman, Bisous, baza- maman, bapesi bino bisous. ba bisous, ba bisous, bokontinue kobatela Karine. Merci, Merci bye. à toi aussi, maman. Merci, ma chérie. Tena yamba ma Belgique. Papa Xbox aussi. Ah ouais, papa X aussi. Na téléphone na ngai.